Oh mutema na papa mama mutema na ngai na pesi yombote na kombo na Yesu Kristo ya Nazareti. Elenge mwasi mobali na pesi yombote na kombo na Yesu Kristo ya Nazareti. Emission ndinga mbote en oyo azali koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya lundi le 2 octobre 2023 mbote na bandeko nyonso bozwami na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie pe na Europe. Papa mama maloba na Nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo. Poete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Tika ete nkembo lokumu masanzoli ezonga epai na Yawe. Ndeko na ngai mokolo moko roi Saul aponaki David pe akomisaki ye mokonzi ya mapinga. Kasi lokola mutu azali na ye kaka mutu, plus tard papa mama Saul akomaki jaloux pe akomaki na kanda, akomaki koluka ndenge nini akobomela David à cause ya succès ya David, à cause ya ngolu oyo Nzambe asalaki David, à cause ya courage ya David. Ndeko na ngai Saul akomaki kotinda batu na ye baluka David bakanga ye po ete baboma ye. David akomaki kokima, akomaki kokende kobata mabisika ya ndenge na ya ndenge ya pasi. Kasi papa mama mokolo moko te Nzambe oyo asundolaki David, abatelaki David, alongisaki David. David akangaki motema suka suka akomaki mokonzi. Kasi Sauli oyo abandaki koluka liwa ya David, yende mutu akufaki liboso. Ndeko na ngai na yebite ozwami wapi, tango mususu ozali na esika ya pasi, tango mususu babwakeli yo maladi, tango mususu bazali kobundisa yo bake kofunda yo na tribunal. Mwana na Nzambe yoka maloba oyo ezali na Jérémie 1:19, yeba ete bakobundisa yo kasi bakolonga yo te, pamba te nazali elongo na yo na kobatela yo elobi Yawe. Ndeko na ngai kobanga eloko moko te, Nzambe azali na kontrole ya bomoi na yo pe azali na kontrole ya libota na yo. Maloba na Nzambe na lombango nyonso tokokabola ezali na mokanda ya Marke 5 tokobanda na 35 tokosukisa na 43. Papa mama, wana Yesu azalaki nanu koloba, ndambu ya batu bayaki longwa na ndako ya mokambi ya ndako ya mokambi ya ndako ya mayangani mpo na koloba na ye. Mwana na yo ya mwasi asili kokufa, mpo na nini ozali lisusu kotungisa motei? Ndeko na ngai, atako Yesu ayokaki maloba yango, kasi alobaki kaka na mokambi ya ndako ya mayangani kobanga te zala kaka na kondima. Ndeko na ngai, ngai pe na ye koyebisa yo na tongo ya lelo oyo, na ba situation nyonso oyo ekomeli yo ya pasi, kobanga te zala kaka na kondima. Papa mama,
atika ki motomo kote kolandaye longola kaka petelo Jacques pe Yohane ndeko ya Jacques. Tango bakoma ki nandako ya mokambi ya mayangani, Yesu amona ki yiki yiki kati na bato oyo bazala ki kolela pe koganga makasi. Ndeko nangai, yo pe lelo oyo tango mosusu situation moko ya pasi ekomeli bino, ndeko na bino azali kobela tango mosusu yo moko, Yesu amoni yiki yiki, amoni ndenge nini bozali kolela, ndenge nini bozali koganga. Yesu amoni pasi na yo, Yesu amoni pasi ya libota na yo papa mama. Ndeko na ngai, akota ki pe alobaki na bango, pona nini yiki yiki oyo nyoso, pona nini bozali kolela, mwana akufite, alali nde pongi. Ndeko na ngai, bongo bakoma ki koseka ye, sima na Yesu kobimisa bato nyoso, akamata ki tata ya mwana, mama ya mwana pe bayekoli oyo bazalaki na ye elongo, pe bakotaki na esika oyo mwana azalaki. Ndeko na ngai, tango mosusu yo ozali na soin intensif, tango mosusu ndeko na yo azali na soin intensif, Yesu amoni yiki yiki na libota na yo, amoni ndenge nini bato bazali kolela, tango mosusu bazali susu na espoirite, bazali kokanisa moko na bango, moko na bino oyo azali kobela ki ya kokufa. Ndeko na ngai, na ye koyebisa yo, nzambe oyo azali nzambe ya miracle. Meme kutu ozali na esika ya soin intensif, meme kutu bacheo esika nini ya pasito na boloko, nzambe oyo azali na aza capable ya kokangola yo. Mwana na nzambe cha elikia, na nzambe oyo azali elongo na yo pe azali kokangola yo sikoyo. Papa mama, soki ondimi maloba oyo, obika na kombo na Yesu Kristo. Ndeko na ngai, asimbaki ye na loboko pe alobaki na ye, talita kumi, elingi koloba elenge mwasi, nalobi na yo telema. Papa mama, yo oyo ozali kobela, ngai pe nazali kodeklare lelo oyo, talita kumi, elenge mwasi, telema. Papa mama, mbala moko elenge mwasi atelemaki pe akomaki kotambola. Azalaki na mibu pene zomi na mibale, batu nyoso bakamwaki makasi penza. Ndeko na ngai, Yesu apekisaki bango koloba likambo yango ata na moto moko te, pe ayebisaki bango ete bapesa elenge mwasi yango bilei. Ndeko na ngai, nazongeli esika oyo, Yesu apekisaki bango koloba likambo yango ata na moto moko te, pe ayebisaki bango ete bapesa elenge mwasi yango bilei. Ndeko na ngai, na bapasi oyo ekomeli yo, ndeko na ngai, na maladi oyo ezali kotungisa yo, ngai nazali na elikia ete kolo Yesu Masia asili kobikisa yo sima na yo koyoka maloba oyo. Ata kutu ndeko na yo azali kobela, azali konyokwama, ata kutu maladi na yo ewumeli to ya ndeko na yo, ndeko na ngai, nga nazana elikia ete asili kobika pe yo pe osili kobika na kombo na Yesu Kristo. Ndeko na ngai, nzambe alembanaka eloko moko te, oyo ezali impossible na batu, na nzambe ezali possible. Batu mususu, tango mususu bazali kokanisa yo okokufa, susi na bango yo okufa, po ete bazwa ba bien materiel na yo oyo osomba onyokomela na motoki na yo, po ete babengana bana na yo, babotola buku ya lupango lokola bamesana ba makambu oyo. Kasi ndeko na ngai, ba oyo batimoli mabulu po ete yo ozingana libota na yo, nazali koloba na yo, bango moko nde bakukufa liboso na yo, yo okotikala okovivre nanu, okukufa tango oyo nzambe abongiselaki yo. Papa mama, kobanga eloko moko te, pona kosukisa ndeko na ngai, naye korapele ete nyonso ya mokili ekoleka, kasi liloba na nzambe ekotikala seko. Ndeko na ngai, nzambe oyo abongwani na yete, nzambe oyo abikisa bato ya ndenge na ya ndenge,
Nzambe oyo azali kobikisa pe akokoba kaka kobikisa ye azali seko na seko kasi mutunde azali eloko ya pete lobi akozala te akokufa yango wana elikia na yo papa mama tiango epa ya kolo Yesu Kristo kotia elikia na yo epa ya mutu te mutu lobi akozala te papa mama mwana na nzambe ozali kotambola ndenge nini na mokili oyo kima masumu salela nzambe oyo na busolo batela malako na ye batela bikateli na ye tambola elongo na nzambe oyo okosala makambo ya minene oyo ekokamwisa bato mpe nzambe akoniataniata bayini na yo tika ete nzambe apambola yo apambola mpenga na oyo toyoki emission ndingambo te un oyo auti koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris soki nzambe akolinga ngai na bino tokokutana na ba emission mosusu papa mama soki olingi kobenga papi mavuzi okoki kobenga nga na plus 33 74 97 56 411 botinda mamero na bino ya WhatsApp na chabino na groupe WhatsApp ndinga mbote un poete bolandaka maloba na nzambe bolandaka liloba na nzambe yango nde ebikisaka nzambe apambola bino bye bye.